Salut la famille, j'espère que tout le monde va bien. Ngai mama na bino maman Francis Kabalenda na yeli bino émission ya lelo. Mukole ya lelo le 29 juillet. En 1958 ezali na makambo esalamaka. Bande ko ngai yango na sepeli na ya ko vanda na bino na sola na bino. Lelo bande ko bazali banda mingi bayibaka ba histoire ya église kimbangisme te. Yango na le foi kimbangisme maloba ya batata ezalaka na kati. Maloba ya batata ezali très important. Il faut na bino bozali banda boyeba ka ba histoire. Poto monaka na batu bande ko na biso ba église de noir bakumisa ka ba papa mususu bantu alani, bane machua, bane makela, ne lelu tete, banani bakomba moko boye bango bakumisaka. Ba Simon Toko, mais to mona esika bakumisa papa ki solokele te, papa de lungana te, papa de angienda te. Siko eza na ba chose caché ou nzambe abomba na les trois trinités. Papa ki soloke pa de lunga pa de angenda. Siko to ko solo la likambo ya le 29 juillet. Bo moni ba kimbangisa ba publier photo ya tata asala ki accident. Me bo yeba kite esala ki ndenge nini et pe pourquoi asala ki accident. Yango na ye ko solo ngo na bino ba ndeko na ngabo o yebi histoire te. Bo yeba pe ba histoire ya église kimbangisa ndenge zalaka. Nde ba tata ba mona pasi po na moto mwindo. Voilà, merci beaucoup ba ndeko na ngai bo pousa pena ba kiti bo zwa tant ya koyoka nga tant ya ko solo la tant ya ko zwa implice esala ka vraiment bien ça très important ba ndeko. Mukolo ya lelo le 29 juillet 1958 na Lukulu ezalaka accident ya papa Diangenda. Po papa Diangenda asala accident wana ezalaki ndenge nini? Bandeko Bolanda. Papa Simon Kimbangu ayoko zongisa nzoto oyo ya 21. Azongisi yango ayoko lata nzoto ya sika. Ben papa ayoko tika nzoto wana le 12 octobre 1951. Tokomina le 29 juillet 1952. Et si ka tata Simon Kimbangu bimela ka ba yekoli na ye o abandaki kotambola na bango. Tata Simon Kimbangu asekwa. O bata mokili ba ye baka teke tata Simon Kimbangu asekwa. Kolo Yesu asekwa kwa apre 3 jours. Akenda kokuta na ba yekoli na ye. Bandeko, mingi balobaka ke kolo Yesu atika tombote. Kolo tombo na ye zalaka vide. Mais moutou, na bato ba lobaka bongo, so tounye so ka kenda ka komona tombo réellement en kolo esu. A kolo bate. E pui na tombo wako atia na Israel ya kolo esu. Bande kona nga, se fo archi fo. Eza la ka tombo na yete. Na koye bisa bine lo komo ko boye bakate. Kolo esu apwe 3 jours a sekwa ka na bo nzoto teme a sekwa ka na molimo. A lata ka nzoto ya ngu, nzoto msusu ya sika. Kolo esu a lata ka nzoto ya sika. Nzoto o bakundela ka ye yango te asekwa kana ngo asekwa kana nzoto mususu akenda kukuta na ba ye kolina ye ayebisi bango ngai kolo Yesu me baboyaka banzima ka te bandako ye ba ete et puis ba yako comprendre ke za ye ndenge pe tata Simon Kimbangu asalaka après inane tata Simon Kimbangu asekwa akenda ko bimela ba ye kolina ye na loa ba ye kolina bandako ye ba ete. Wale zaka le 29 juillet. Nazo ya na sije ya papa Diangenda. Bo landa pene misyo bien. Ayebisi bango bo zoye bangate. Bango wa lwito zoye ba yote yo nani. Nde papa Simon Kimbangu wa yoko yebisa bango. Kolo yosita mwa asekwaka na nzoto wanate. E sika lobe la mwa mem na Bible zate. Me papa Simon Kimbangu wa loba ya mwona ba yeko lina ye. Asekwaka na nzoto wanate. Asekwaka na nzoto mususu. Ngai pe Kimbangu, nzoto oyo, asandai ko sele 1921, ya ngote na ko sele la libosu mikolo boya, na ko lata ba nzoto na nga mousousu, kolo yo sa na 5 figure. Tata Simon Kimbangu, wabi ngai na zana 7 figure. Ngai na zana 7 figure. Mikolo boya, na ko sele la na ba ilo na ilongi ote, mi na ko sele la na nzoto, ba nzoto na ngai mousousu. Nde ayebi saka bango. E pui, kaka na 1952 wana. Na novembre. Le 29 juillet. Nde abimela ka ba ye kolina ye. Le 15 novembre. Nde papa Diangenda. Azwa ka revelasyon. Akenda kota la bokilo na ye. Me azwi revelasyon. Aksida ma kile sopani makasi. Soutou wa bobi.
révélation et accident boy nengeni. Avant d'amouké, tata si mouki mba wabengi. Ayo ki voa. Ya tata e bengi. Diangienda. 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 Bi oui papa. Alobi, les temps à venir. Oko kende, tchela. Kasi oko komate, oko sal accident. Oko koufa. Tchela ezali nan zela boma. Oko komate, oko sal accident, oko koufa nan zela. Alobi papa, na ko koufa, abi oui. Les temps à venir, oko kende. Tchela, me oko komate. Oko sal accident, oko koufa nan zela. Ayebi sepe diangenda. Soki oboyi ko kende, ozali susu mwana na ngayi te. Et soki otosi maloba na nga, ekozala malamu. Oko kende me oko kufa. Me soki oboyi ko kende, ozali susu mwana na nga te. Siko bande kona nga, ekuasyon ya bongo. Ekuasyon, papa diangenda toka. Atoki, akiti selongi atala ne lamba lataki. Bande kwe la banyo so makila. Mutoki ebimi si makila. Mutoki te siko mutoki ebimi makite ma makila nde ebimi. Ebebi si bilamba lataki. Senyo zaki nakati makila na makila. Mbala mwaka pesi evertish ebimi. Akenda ti nandako. Akomi nandako achechanze ya bombi elamba wana. Alingaka me mama yebate. Etika la ena mutu. Siko abile temps à venir. Eko zala kakan. Ayebakate. Aye bakate. Ndeto yoko koma na 1958. Papa diangenda yoko zo apel. Diangenda tangwe koki okende boma me oko sal accident. Eza nzela bako mwa tana bichela tana zbi boma eza ka nzela moko wana bo sankete na ngote. Me oko sala aksidan nan zela. Oko kufa. Tango e koki. Aye ko pesa e dati. Aye bisye. Ako sala aksidan wana. Le 29 jye. Wato saki deja na jye. Poto koma le 29. Wana aye bisye ke oko kende. Ko sala aksidan. Oko kufa. Papa ya gende sala ki e pasi. Me. Telma linga ki tata na ye. Bolingo. Habi nga la koka wana tata na nga ite. Semye na kende ko sala aksida. Na sala nini? Na kufa. Ayoko kende braza ko lane la ba misala o izaki na Brazzaville. Ayoko zonga. Azaki na bato ande ko tambola na ye. Tango azo voyage pe azo kende chela. Azalaki na papa Tommy David. Na papa Kalamvula, papa Madie, na papa Félicien. Bazalaki 4. Na yemoko papa Lianyenda, bazali 5. Na sima, bazalaki misato. Chauffeur 4e personne, papa Lianyenda, ne bazalaki 5, na kati ya mutuka. Bazali ko kende, bakende, ayisi bango nazo kende tchela. Bango balingi kotika la te, bakende kana papa. Ne bakende kina papa, même kolon papa zalaki yete. Papa zalaki yete bande konanga. Azalaki yete. Soki papa pemi. Wana mutu kapesa ni tuntun. Do mutu kapé mati. Ah, bazo kame, so papa pemi kaka mutu kapé. Sa do mutu kananzela ko kufa na ko kufa na ko kufa. Bazo komprene te pourquoi mutu ka oyo eza bien maison. Swa ka bampani boye po na nini. Tango bazo kende bande kona ngaye. Papa Simon Kimbangu ayeko benga lisusu papa Diangenda. Ayebisi papa Diangenda. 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 Abengye 3 fois. Diangenda. Andimi papa. Ondimi ko kende ko kufa. Papa Diangenda andima. Kiabi wui papa. Nandimi na kende ko kufa. Po ayebaki papa ebisaki soki oboyi ko kende ko kufa ozali susu mwana na ngai te. Me po na bolingo andimaki. Wana siko bato azaki na bango bazo yoka te.
Ayebisie, diangendo ni nuko kende kukufa, alobi ingeta papa. Nandimi na kende kukufa. Nde esepelisa ki nzambe. Esepelisa ki tata ye moko. Wana na zela ya bwa wa zoki. Ayebi le jande na keboye, na zoki nde kukufa. Tangu bakomi na mboka moko babengi, ndi masivi, mai moko za lagawana. Mai wana nakala mindele babandao bimana mai wana. Mai wana mindele babandao bimaka wana. So ki bako baole kaba umuna mindele bao sokola na mai wana. Mindele babandao bimana makasi. Bale kika mai wana mukie. Bapusani. Bande wana ngamutu kamoko ezo ya. Bas chauffeur ezalaki azaki angole. Na portige mindele azaki kuna portige. Nakati ya mutuka. Tangu bazo ya. Bakuta na mituka na mutuka wapa dengenda bazalaki ba beta na basala accident mutuka ne kweya kuna mutuka pa dengenda panzani bandeko image yango ebozomona mutuka e panzani e déclassé bangone so kufa sur place elzui mota mukie papa dengenda zalaki kaka zalaki boy si akweyaka zalaki boy do azaki kofre ya nzoto nyoso etieka abuwe. Siko yu bande kona ngaye. Muto zaki na ngambu ya chauffeur. Chauffeur kutu akufa ki deja. Muto wana papa moko ayeko lamuka. Ta papa moko alamuki. Asali efor na ngambu na ye fungoli porte abimi. Akena muto kala msuspe chauffeur. Oye angole alamuki. Me mundele porte dispari. Amuna na kili susute. Donc chauffeur kuna la muki na mutu moko na ngamu na bato batata simoki mangwa zaki na bango. Ayibisi chauffeur oya yangole. Toke ndo kobisa bato bazana kati ya mutu. Kalobi tete. Chauffeur angole lobi bato bazana mutu resi bakufi. Toko bimisa bango ndenge nini. Alobi teto bimisa bango kaka. To bimisa bango kaka. Chauffeur angole lobi resi bakufi deja. Totika bango toke ndene na biso. Alobi te. Toke de bongote, sunganga to bimisa bango. Abi, ok, problem te. Ba keyi na mutuka, ba sali effort. Ba fungoli pena na makasi, ba buki. Porte, oh, papa dengenda zalaki. Eh, papa dengenda yoko fungwama. Pasa zalaki, papa dengenda lamuki. Papa dengenda lamuki, a pasuki ne longi. Ta papa dengenda zongi, vertige sali ya gangi. Papa, monsieur tinde kinga yango si na sali. Na sali yango na kokisi. Aketi na kati ya zamba, bade kolanga. Papa lengenda fuka ma place on pe milangi ezalaki wana. Akoma na kati ya koti na zamba moko zaki pembeni ka ya nzela. Afuka mi milangi zaki na se chue chubi yesu na makolo. Makile bandi kobima. Azoganga. Abel tata simo kimbangu na franse, rien. Papa zo yate, papa zo ndimate. Abel li tata simo kimbangu na lingala, rien. Papa zo yate, papa zo ndimate. Abel li tata simo kimbangu na kikongo. Nde papa bandiko ya na musika. Papa zo ya. Papa tangwa moni, papa diangenda moni eka, papa simo kimbangu wa gangi. Diangenda! Tala mupanzi na watala buwe. Satan. Satan bisika nyoso nzamba sala ka makambu na ye. Azalaka de pre alandelaka nyoso. Miakansaki ya kule ganzambe na mayele pamba. Nde. Oba solola kina papa. Biso toyebi yangote. Bande kwa langa loko na kwa hibisa binyo ezala ki transformation. Esengela ki batata. Bango papa sopa makila. Utangu tata simu kimbangu wa yaki. Yemo kwa nzambe alobi 4e generation, eza generation na ngamoko na kotambu isa yango. Eza generation oyo, neko rekipere oya nganyo soba yibaka. Oya nganyo soba blokaka. Oya nganyo soba kangaka. Donki 4e generation nina kokita pena le royaume du ciel. E vanda na mukili na batu basali na lilingi na bango. E pui nzambe avanda na bisu. To kumisa ye, to sanzo la ye, to neto la ye, to adore ye. Mesiko yo. Mukili yango esi ebungaka. Bato yango bakomaka banyama. Mutu mudu bakomaka nyama. Bako boma bino bakati bino mitu.
bako beta bino film bazokisi bino batye bino na mutalaka lokola nyama zamba bako tya bino biloko bako pesa no misala forcé ya makasi ozaki lokwa ba nyama siko esenga ki po mutu mundu abika ifo ba super makila kolo yeso ayeko bikisa mutu moyundo po mundela zaki na ina malédiction te oyo ezaki baba dai ko sala biso ezaki tozaki nde na boumbu nde mindele nde bangonde bazwaki siko ba maltraitaki biso me biso tozaki nde na boumbu yango tomonaki pasi wana boumbu wana kolo yeso ayaki kolo yeso akei tata simo kimbango aye ye moko tata aye le dominateur du monde aye koya etango aye asali musala ye mokote aye na le trois trinité aye na tata ki soloke tata lunga tata de ngenda de le père de le fils de le saint esprit aye na bango aye ko sala musala na bango aye na mama mwilu basala musala libota na ye moko elata pasi ya moto mwindu bango de ba nyo kwa ma bango de ba souffrir pona nini pasi ya mutu mwindu bango ba lata mpo mutu mwindu wakoma pe mutu mutu mwindu oyo abungaka akoma mutu akoma kozwa pe kibokonzi akoma kotambola pe akoma kovoyager kenda ka maputo akoma pe kotelema liboso abato aloba mezalaki pasi ya tata Simon Kimbango tata Simon Kimbango na ba mvua la misato mama mulunde ba lata ka pasi wana suko pona pasi wana et si la pona mutu mwindu il faut ba continuer ko nyoka mabasi ba makila bango ba nyoka ba po moto mwindu azo bosomi moto mwindu azo kimia moto mwindu aseka pe tanga kala moto mwindu ndako seka te ozo te ko seka ne souffrance na souffrance de papa ya ngenda tellement que tata Simon Kimbango aloba deja na tangu ya kala bana zana na ba age ya mikie alobi ke na 1918 ngana ko bota makali susu tellement que nzoto wana tiki yango après une année il faut tata Simon Kimbango papa yangenda akufa tanga ko kufa ko zonga na ye aina nzoto ya sika tata Simon Kimbango ye moko alati nzoto na ye po nzambe a respecta ka loi de la nature bande kolanga nzambe atosa ka loi de la nature ye moko ayebi ke mutu po asala réincarnation fo akufa a tous à la loi de la nature nyonso mutu yo te asala réincarnation nzambe pe ye moko ye na mokili alati nzoto so yo bike tango ko kina tika nzoto wana ta nzoto msusu akokufa kokufa na ye zadi loko ya biso te tokeyi na lie de repote ye akufi alati ya nzoto ne msusu po nzambe vi vakana ba nzoto ne reserve donc yango pa de ngenda akufa ka kokufa wana lati siko yo nzoto ya nguya ye moko tata simoni mangu alati nzoto na ye ya ngenda ye moko tata Simon Kimbango alati nzoto na ye ya ngenda me azape kaka lisusu ye moko tata polo baka mkono kufa mkono bota azali na kombo na ye Simon Kimbango kia ngani me alati pe lisusu nzoto na ye ya ngenda popo yoka pe molimo mosanto akovana na bio libela na libela yango mwana kake achanza ka kor asali transformation kokende tango papa ya ngenda kufaka donc azonga ka likolo amoni couleur vert et blanc yango papa yangenda yaka nango ta papa yangenda sekwaka kozonga wana nde ayaka na couleur ya kimbangisme ya vert blanc akenda kozo yango likolo kimbangisme ayeba na kana vert blanc toyeba na o mona jete ki o mona dirigeant mona koreki na elateli na biso papa yangenda yaka na uta nango likolo o musicien nan elateli na biso nde papa yangenda o sal transformation wana ezaki lobiko ya moto moyindo pe elateli ya sika eglise kimbangisme po eglise kimbangisme ezali eglise oyo ya nzambe abongisaka ekoma na tan oyo ekovanda o bale mabota na mabota bakoya parsi para baya koluka nzambe na eglise kimbangisme na nkamba esika nzambe avandi yango wana akende kolata nzoto na ye ya nguya ye moko Kimbango aya kotelemisa lingomba utaka musika na tango bakoko na biso ezalaki kashe bande koprotege yango yebana te babanda koprotege yango nanu euta na roi yo mkongo eglise kimbangisme uti musika depuis mbanza kongo eglise kimbangisme ezalaka make ezalaka kashe na bakombo mosusu eza kashe mekombo nango esi ezalaka yango nde etelemi lelo na 4e génération etelemi
qui tata sale qui transformation wana ala tanzoto yanguya ta wa sololi na tata ne tata yebisie yangenda zonga kuna kende kula msabatu wana ayoko zonga esika batu ba oh po tango babeda yangenda bimaki batu wana basaki efoko binisa batu batika ya kishofer esi ya kufaki batu msusu wana esi bango nyo sewa kufaki na bango misa tu batika na mutuka ba sho lani papa na mususu na chauffeur ya ngole ba binisi bango balali si bango wana nde papa ya ngenda aye alamusi bango nzoto moko nde tikalaka asisa iko la msango sima apoza bako sisa ko sura tata simo kimbango nde aiko la musa papa moko bango nyoso balamuki bango nyoso balamuka ka mutu moko atikalaka mnina mutu ka oya bango le chauffeur wana ezaki na mundele porte disparu atikalaka mona na lisusu te bangone so pende bakenda ka 4 personnes babikaka et puis papa yangenda zaki pene ko pasuka na elongi azaki pene ko pasuka penza na elongi bande onanga hôpital moko zaka pembe ni nde ba yoko memba ona hôpital wana tango ba komi na hôpital wana batala bo mwana kimbang ba yoka kanda bazwa rafes bande kunanga rafes o ba rafelaka ba mikanda yango bazwa ka bako bete yango ne longi bazo bete yango ne longi donc ba yoko nyokola ye lisusu bande kona ngai pasi ya bombe bazwi ba nyokoli ye lisusu na ba rafezu wana mama moko azalaki wana yoki pasi na motema lobi pasi ya mwana mobali puna nyoko nyokola mwana mobali boye ayoka pasi nde azwa mai apesa papa ya ngenda likambo meme na bible ezali nde azwa mai apesa papa yangenda. Donc c'est ça mukolo wana esala makabwe papa alobi kende okende kende soko kiyo kosala accident kokufa mais soko boy ko kende ozasu mwana na ngai te yaya bolingo wana papa kokati te atali pe soki na kete ngana zasu mwana etata na ngai te donc na kokokate vomela kende kokufa Nazala mwana ya tata nanga. Yango bande konanga. Bino moko boye bike nzamba kufa kate. Tu yibike tata simo kimbango kufa kate. Asala ka ba reincarnation. Moli mo santo akoya ko vanda bino libela na libela. Me mingi bakoye ba ete. Ya luka yo oye ba moli mo santo. Ezate ke oye ba ete te luka nde oye ba ye. Ye ba moli mo santo. Po moli mo santo zana biso lelo. Ye wana zana biso na kombe simo kimbango kiangani. Me mingi ba yebi yete. Me ibana oba zaki ya lingombe ba bimame ba yeba kateke. Tata ye wana. Zami mulu mwosan tozana ye. Koma bozo kwa kososo la te bande kuna ngaye. Tozana 4e generation. Eza generation ya suka. Na mwona kabatu mwosusu balo barake. Na ba generation ya koya. Na ba generation ya bana na biso. U na ba generation ya koko ya bana na biso. Bande kuna nga. Lobake na ba siyekle. Po tango tozana ngo. Neti neto zawe banda tozwaka centenaire. Tozwaka na centenaire. Nanto komi na 150 ans te. Tozaka ka na 100 et quelques. Apo mino boko lo ba generation ko ya. Non. Na tango ya karabanda ko viwa 900 ans. Me lelo tokoma 90 ans okoli. Me tozaka na 1 siècle ya pamba. Nanto koti na 2e siècle te. Tebi ke biso batan wana ba 2e siècle, 3e siècle, mwana kato kozala kate. Mena to komi na 2e siècle, 3e siècle te. Me bozolo ba deyake wana ba generation, na generation kwa tona, ezali generation ya suka. Toko boko kiko lo bake, na ba siècle oye kuya. Ba siècle ba koko na biso, ba koko ya bana na biso. Na ba siècle ya ba koko ya bana na biso. Na tangu ya bana na biso. Na tangu ya bana na biso. Na ba siècle wana me ona génération de kolanga ko lobaka génération te po tozali na génération ya suka génération tozali ngoza génération ya suka eza génération oyo ya nzambe ayeko récupérer oyo ayeba blokaka oyo ayeba kangaka ayeko récupérer soko ko vandisa siko yo nguya na ye ayeko vandisa siko yo kibunzambe na mokili na ye oya kelaka ayeko vandisa ayeko mikiti sa ayeko mivandisa Ayeko mifande sala mokili na ye. 4e generation ya suka. Oya kovana ba serviteur na ye ba kwa dore.
ba serviteur ne va koyeba face na ye. Eza na kati ya Bible. Eza na kati ya Bible. Vérité nyonso. Ya bon nzambe oza l'église ki mbangizme, eza na kati ya Bible. Ba tunde ba yeba kate. Ya wana tango papa di angenda, akufa ki wana, papa si mangi mangwa lata ki nzote wana papa di angenda. Me azali pe na nzote na ye tata. Telma ki nzote wana, nzambe akola ka, abota maloko la mwana nyonso. Nzambe abota maloko la mwana nyonso, sa loko la roi. Président de la République, abota ma yeba fufu na bino le lo kuma mkonzi amboka. Et après, nous avons un bébé, il y a un bon. Toute autorité vient de Dieu. Il y a une autorité. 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 Mais bato zo ba ko susulate ndeko na ngai likambalo kulu o ele kaka la na le 29 juillet 1958 ya mo histoire ya passe pe mawa ezaki accident moko ya munene ya passe na bonzoto to kobenga ngo ya passe mais kasi na mulimo ezalaki ya passe te esengo ya transformation ya kimia ya moto mwindo bosomi ya moto mwindo soki to sosoli yo kozala malamu mingi. Po pasi oyo ye moko tata amoni po na biso. Soki tozo kwa kososola yango te to koza kimya ndenge nini. Afrika yango koboma eko bonga ndenge nini. O Nzambe soka za Nzambe ya solo asisa guerre na Goma. Nzambe asalaka makambo na batana calcul na ye. Calcul na eso na ne kokita ta bolobi. Pamba. Meti calcul na ye eko resala exact ya ba chiffre oya salaki. Nde bokomona changement kokota et puis bien mutu fois on mayele po sagesse spirituelle ezana nte ba bébé spirituel baza trop ba comprendre te mais na yakina ya kotali sabato na biso o bazali banda bande ko bazali banda ba ba histoire o te boye ba yango po bozomona no bazo publier liwa pa ya ngenda lukulu mais wana za liwa akufaka la mukaka akufaka ala mukaka donc ya ezaka liwa na ete mukola kufaka o doto lexa deja liwa na ya bo uti bo mona ki feti to saki na ngoya liwa papa di agenda to saki na feti donc sikoyo oyo ezai pesu tu feti ya ksida oyo ya kufaka asekwaka donc c'est ça nzambe akoko kufa pa sekwi na ye asekwaka na ye pa la musi watu nyoso asekwi mais soka lobi ke tangwe ko kina longolela mbona na telamba sika na lata ndoto ya nguya lisusu akufa kapela lokwa mutu nyoso. Mena molimo eza bongote. Yemoko yebi oya sala ka yemoko preparaka. Lo ava kufa yebi da yili wana nge kozala boye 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 boye. Ayebi deja. Donc c'est ça, ona ngana yela bino ya mwana. Boke ndo kosala ba recherche. Boke ndo kosenga Nzambe pesa no sagesse spirituelle. Boke nde botuna Nzambe o ayeba ka Nzambe le tike ndo kotuna Nzambe na bonde la kazali nani po akela biso ya lilingi na bango, bango bakela biso ya lilingi na bango. Kwa to yeba gali lingi la Nzambe na yo bonde la kate luka o yeba yo kosa la vama malamu mingi. Biso wa nato mando bonde la kimba uti leo toza. Tozo kwa mata peka kwa kuto wako makutu likolo susu makasi. Toko yeko misiko tango na biso. O mindele muhindo bako miko ya nankamba isika Nzambe avandi. Bako miko sosola. Suko yonde kona o sosola mkolo nini? Dosije na ngana yela bino ya mwana ndina kotika mwa mukie pona kobakisaka likambo metatadi angenda kienda kipona bolingo bolingo wana pe yango zosenga biso to koma nango toyoka ka onza mbalingi me lelo so tata simba mbonki anga lobi boye na nkamba batu wazo deklare metala papa dengenda papa yebisi ye oko kende oko kufa meso boko kendo za mwana ngate papa dengenda asala kani animaka kendo oko kufa me lelo papa simba mbonki anga na yebisa yo na oti ndo na mboka moko boye me oko bato oko kufa. Soki yoko ndima bande kuna ngaye. Bonzote kwa miso mingi. Mato komprana miso makambu. Ezalite. Tango tatao sala boye na nkamba. Moyo yo nika kotosa. Te oke kote na okupo sala ba ojoke. Eza haki papate mutasali yango. Eza haki papente mutasali yango. Te papa kosa mambwana te. Papa utapa wana satana nkamba. Menzambe atambula wana satana te. Bibino boyebi mambwana te. Bolo baka owe sengeli bolo baka na ba sentima na bino. Toti kempe sentima. Tosa ila Nzambe na bosolo. Tozo bolingo. O tata sengi soto te angoli bosu. Bolingo mibeko misala. Mibeko. Koto sa o Nzambe alobi. Nzambe alobi to sala bo. Yoko kontredira motete.
Tout ça na bolingo, tout linga nzambe na biso. Po linga rabiso, avanti na biso na mokili. Po alaksa mokili ke, lingomba ko batcholaka, lingomba po kela ka mabanga. Lingomba wana bato bande ko linga te, lingomba ko nzambe na vanzi, na zana bino ilongo. Na ye, na sepelisa bino. Donc, mais bato azo comprendre te. Oyo kana ngana ila bino yango wana bande ko nangai. Merci na tutu balandinga bo s'abonner, bo commenter, bo liker. Vraiment et ozala bien makasi. Tomani à la prochaine. Bye. Bye.